Bonjour à tout le monde, c'est Ngamtu Nabino Gilmas Mokolo, analyse organique. Tolobaki bien que la vérité finit toujours par triompher. Comment expliquer ba propos ya Eritio Tanabe pour na komela mai? Bokomi si yango identité ya fali. Ba soi-disant communicateur ya fali. Bozo zongi sa fali na niveau moko élémentaire. Bozo sili sa valeur ya fali. Mutu lokola fali bozo komi sa identité na ye neti momeli mai. I Eritio Tanabe alobi na ekaka akomela maite bino bolobi Eritio abwakeli fali donc fali azamo meli mai donc fali azoko kakoyemba te lelo bokomi ko pesa biso raison lelo bokomi ko yokela biso ertoze kolobake fali pupa e n'est pas un bon chanteur. Il a des difficultés à reproduire ba nzembo na ye. Lelo bokomi ko lobelango, bokomi ko pesa bato raison. Soki bokomi ko s'attaquer na Eritio Tanabe, c'est parce que alobi ki akomela maite. Eloko toze ko loba momeli mai na tango ba nzembo azoko ka koyemba te, il faut amela mai. Fali yango wana, lelo bokomi si Eritio Tanabe ennemi. Alors bandeko. Ba tourner oyo fali azana ngo. Azapli n'a plus de 5 éléments, 5 concerts à produire, 5 productions sur le niveau international. Mais boza la capacité à kolobela yangote. Mais boza ko s'apprendre na batu oyo bozo lo babaza na niveau na binote. Batu bozo ko lo babaza elo kote, boza ko sala ba émission plus de ba 30 minutes pour na bango pendant que boza na ba émission boza na ba concert na bino oyo il fallait ki bolobela bosale la marketing bozo komona ki fallait azo kokate lelo na kozongisa bino na nzela soki fallait aza pena muto ya pesa ka batu ba chance batu bakende kotala concert pourquoi azalaki ye moko azalaki na difficulté ya kotondisa Bordeaux pourquoi fallait ye moko azalaki na difficulté ya kotondisa Lyon. So ki bozo mona ke binonde boko tondisa, binonde boko sala ke Eritio asala boye, ou bia tondisa, ou bia beta concert na ye. Bandeko nanga, lelo bozo mona ba realite. Bino ba vre, bozo comprendre. E loko bino ba tu ya fali bozo bosana. Fali era beti ba concert na ye ya U Arena. Ezalaki mbala liboso ba kongole ba kina na concert ya U Arena. Ezalaki nango eloko ya curiosité. U Arena ya fali, ezalaki U Arena ya curiosité. Ezalaki komona ezalaka na kati ndenge nini, fali ya koyemba nini pandaki parce que ezalaki mikolo ebele ba kongole ba yembite. Ezalaki beaucoup de temps komona ba production scénique ya ba musiciens congolais na Europe. Alors ndenge fali ezalaki muto liboso, ala bato bazalaki obligé, bazalaki na curiosité, bazalaki tenter ya okende koyoka musique ya okende na ba concert. Ezala na concert ezalaki na Angleterre, ezala na au concert ezalaki na nini na Belgique. Ba Congolais bazalaki na posa ya ba musique ya okuya kokende kotala ba musicien. Yango salaki ke fali azala na azwa mwa batu na série wana. N'oubliez pas même Inos B na Belgique. Ye muto abeta ye muto liboso. Lui aussi il a fait son plein na Belgique. Inos B atondi saki nini oyo nini la Madeleine. Cela veut dire que batu azana posé à musique, ce n'était pas parce que fali ne falaki batu baya. Ba série musique zo beta avec banda kosila. Bomona ki Bercy. Fali mutabeta ki soki na forma ya kumbe a komisa ki kutu 10,000 personnes ete. Nyo swana eza kola kisake, eza laki ba konseri ya kiriosite. Me apre kiriosite wana, sika batuba komi na pose okende koyoka miziki. Batuba komi na pose okende na ba konseri. Nde tomona ki sika, fere gola era fungoli, Adidas Arena na e, abeti 2. Pona kola kisabino ke, batu ba koma ki sika na poso kende ba konser, batu ba yaki. Soki ezalaki ba konflit o esalaka ke, soki oza mutu ya falite, nde batu ba koya na konser ete, fere gola ngaki atondisa te. Me pona ko prouve ke, se ne pa kaka fali nde mutu azana ba fan, me fere atondisa ki, paske fere pe azana ba fan na ye. Preve fere moko ye moko alakisa ki na bino ke, il était même capable ko sa la pli mie ke fali. Yango yaki na double, Adidas Arena. Et puis c'était rempli, c'était plein. Et il a convaincu les gens que
on peut faire mieux que tout le monde. Ce n'est pas parce que mutu abeta ki mutu aliboso ye munde mutu. Na makam yo sala ka tuju na mutu aliboso et puis mutu mibale. Donc lelo ce n'est pas fali mutu aza ko chapoté ba fan. So ki fala sala ki mutu ya ba fan nde to mona ba nini oyo. To mona ba bordo et nga ki koma débordé. Malheureusement, ce n'était pas problème ba fan ne bandele zalaki nango curiosité ezalaki pe na ba posa batwazaki na soif ya musique n'importe quel musicien ngaki akende ko beta batwanga bakende ko tala ye ce n'est pas fali il fallait ki batuka ka bakende ko tala parce que zalaki likom eloko ya liboso mumona ki eloko ya mibale beta maki bien et puis mieux koleka fali eloko ya faire gola Adidas beta ki bien et puis faire pona kolakisa ke ce n'est pas ka biloko ya curiosité a memi batu libanda ya frontière ya France a memi batu libanda ya France a memi bangoti na Suisse prévenir que batu bakendeki kotala faire gola batu basalaki ba déplacement ya faire zalaki concert et zalaki événement les lotos comme na système sika salle mythique oyo Feritua tana bazo kende kobeta. Bino bozo sala kampanye ya ko destabilize. Kampanye ya diabolizasyon. Contre héritier. Bino mutu nyosa kobeta koser na poto. Boza ko sala kampanye contre ye. Boza la ki kampanye contre ye. Ferigola. Inosbia kena ina Belgique. Boza li kampanye contre ye. Lelo ekomi Eritua Tanabe, bosali kampanye contre ye. Mais malgré ça, soki bozalaki penda ebele, nde biata mokote se ete kami. Mais comme boza minorité, comme mutu na mutu azana ba fane na ye, Eritua Tanabe azako gagne mitema ya batu. Avec 3 albums, et puis sorti na ye ya liboso na ndenge ya poto. C'est normal Eritua Tanabe abeta na forma ya 6800 soki ya convaincre public boko mona héritier na sale ya munene koleka wana ata soki za munene te me kozala toujours ba sale ya Europe parce que ce n'est pas kobeta sale ya batu soki 1 million de kobeta musique ya bien place kobeta la musique ata soki batu baza 2000 ou bien 1000 personnes il faut que mi okene nde kobeta musique okene koyemba batu babi makuna avec quelque chose batu bazonga babeta pe masolo balo ba kenon héritier ayemba ki c'est ça l'essentiel héritier asala ki ba sala ki événement c'est ça l'essentiel héritier asala ki na ba temps fort na kati ya orchestre na ye c'est ça l'événement bota la kaka anguma fali mo bolo baka fali akende ki na Château Rouge kwe akende ki na Château Rouge avec appui ba peta ki boostage ya mutu soki ma mat pakora ba amemiye na Château Rouge po sala makambo bomonaki makambo sala maki ezalaki nango on dirait non événement eloka malunga pe ezalaki te mais mbota la héritier ata se bosali be mission ke garde no ezalaka batu ebele mais anguma o ezalaki na kati ya garde ti libanda ezalaki eloko ya ezalaki ezalaki eloko mukete ti policier aya seke ezalaki eloko moko ya grave il faut qu'on dima mutu ne poke na ye soki eloko Eritua Tanabe asali lelo eza eloko ya bien il faut qu'on félicite batu oyo bino ba fan ya wenge message eza pona bino bino ba fan ya wenge bolinga te soki héritier échoué eza na compte ya wenge soki héritier a réussir eza na compte ya wenge to mata to kita héritier aloba yangote biso toloba yangote ba komba o boza kotia entre fere héritier bino bafani botika ba sentiment eza na ba o baza ko bakangama na sentiment baza na envoûtement ya sentiment mais eza na ba o baza na poso kende ko defko se defoule eza weekend yo osali musala panda soki un mois oké concerté oké obimité mais ozi chance okende ko yoka pe musique ce n'est pas n'importe quel musicien banzembu oyo erichaza nango ce n'est pas eza banzembu kaka ya bana mikete erichaza na barumba oyo kobimisa mutu pena na ndaku papa mukolo abimi pe ake kotala ye erichaza na banzembu oyo penda ekofandisa mutu mutu ayoki nzembu azwi courage na okende kosukola alati pe veste ya bi ake koyoka erichie parce que il fait de la bonne musique et puis qualité ya musique erichie eza ba qualité ya pamba te ezala ba lyrics composition na ye boyoka ba composition Eritua Tanabe ce sont des chansons vraiment oye fandi ça et puis na répertoire Eritier na 3 albums répertoire Eritier eza parmi ba répertoire oyo mutu ata moko te akota nango doute parce que ce sont des chansons Eritier pona nga je pense que
Aokole kaba 10 chansons oye et kota pena na mitema ba congolais 10 chansons et puis soki to lobeli makambo 10 chansons botala ta oya koyembe la soki azana 2 heures de temps ya koyemba avec 10 chansons oyo kaka batu ba yebi ya Ericho Tanabe mais assez asali des gens kosere mobimba avec 10 chansons toto koti na baba BM tout en noir tout en noir DDD toke na ba Black Coyote Tozongi na toke na ba gombe na gombe toke na ba désolé chanson nanga préféré tozongi pe na maison mère abeta ba presse de la ville toke na ba nini confession intime tozongi na ba amour vrai tozalelo na ba république ba novelas ba DL ba Deborah banzembo eza ebele oyo muto akiko bima pena na ndako binga na ke koyoka musique et puis soki héritier azoyemba ayemba kabiyembela te. C'était un monsieur qui s'est chanté. Et puis, aye koli koyemba lelote. Depuis mes hommes, tobanda koyo kaye ayemba ka bien. So ki we ratia ki ye, na osatira ya orchestre na ye, c'est parce qu'il chantait bien. Il savait ce qu'il était en train de faire. Il était vraiment doué na makambu na ye. Mes chers amis, toti ka ba sentiment ya pamba pamba. Héritier, c'est un artiste bien formé, bien sûr na ye même. Ako ki koyemba lelote lobi. Ah, nini, un instant. Héritier a roki koyemba. Un instant. Anyway, on se commente. Héritier a roki koyemba très bien. Saba makambo ebele. Et puis, quand il chante, il sait comment se transformer na banzembo. Il chante avec cœur. Il chante avec son âme. Et là, koyemba, c'est eza métier na ye. Ce qui est au senti que, moutoyo vraiment eza métier na ye. Eza vraiment métier na ye. Alors bandeko o baza baba amateur ya bonne musique soki oza vrai wenge ya solo combien de batu ya wenge maison mère baza na poto combien de batu ya BCBG baza na poto osatile wana ya wenge na bavie wenge baza la kana poto bozoko nini nde eko tinda bino bosa la pep marketing na publicité Ericho Tanabe ninde eko tinda bino boke bosoma ba biete bokende koyoka Ericho Tanabe boke ne koyoka Ericho babino ba bo yebi Ericho bien boza na basi so boke deja a couple okende kotala kotala ndeko na bino koyoka musique ya bien musique ya bolingo et puis musique intelligente et mabeza wapi bo kipe bilobela ya YouTube te na ba internet ya internet te ba Facebook na ba TikTok ba tebele ya TikTok okomona mutu azana na Afrique mutu ya Afrique wana bo kontete po akoyate. Muto azosa la TikTok na États-Unis, mingi batu ya TikTok bakoya na bangote. Bino batu boza na Paris wana, concert eza po na bino. Bino batu boza na Belgique, concert ya fere Ericho Tanabe ya fere goleza la bafali ba Inosbi eza po na bino. Bino batu boza na Angleterre, concert ya Ericho Tanabe eza po na bino. Bokende massivement bosomba ba biye etikali soki kaka 1500 biye bokende kosomba ba biye etikali pe na 2 jours kaka ya concert bola ki se richeke aza musicien oyo aza na posa ya soutien na biso aza musicien oyo aza vraiment ko mérité ba éloge ya ba peuple congolais. Il travaille très bien, il fait son travail tellement bien, il est cohérent na makambu na ye. Quand il chante, quand il danse, il est vraiment là. Et puis c'est un monsieur qui mange avec son public. Azan mutumoko boye, il faut qu'on paye vraiment ba crédit. Ceux qui ba ambassade baza ko paye crédit. Azo kende ba akenda ki déjà na ba tunaye na ba Turquie, akenda na ba na Espagne. Amema bango déjà na nini yo to benga ngonini. Amema bango pe na Olympia déjà. Donc c'était monsieur Oyo azawana azakoera ati azawana pona kufanda. Azawana pona koyemba musique. Toke ndeko yoka miziki ya bien, toke ndeko somba babie. Et puis, azana ba nzembu, ezana ba platform nyo sa téléchargement. Oke nena ba Spotify okuta Ericho kuna. Oke nena ba Deezer okuta Ericho kuna. Oke nena iTunes okuta ba Ericho kuna. Bo streame ye, bo continue ko streame ba nzembu, bo kende koyoka ye. Aza musicien ya bien, azo sala makamuna ye bien. Nga mtu nabino Gilmas, wako se plan emisyon. Bo tche ba commentaire, ba like, o se revoit na piyesi mousousou. A très bientôt, bye.